Noël eleka kitoko te mpo tooteka te. Tokosepela na Noël yango. Tala na kati ya wapi client ouais client. Bon, biso tookemba fort ndenge eza boye, tookoka te, tookoka te ya ndenge eza boye. Vraiment, batelela biso makambo ya koteka, mbongo emonana te. Tala bayaya. Yo mpo moto ozoteka ocamwe? Nga nateka te, naosomba. Bosiko koloba nini na bandeko babi awa, likambo ya Noël ya kitoko makasi? Noël kitoko wapi? Noël mpiaka, Noël kitoko, Noël kitoko te. Ah, donc joyeux Noël. Joyeux Noël, papa. Ocamwe? Na camwe te, papa, koteka eza te we Noël yango. Ata bino kaka boza ya koteka eza te, mpo nini se bino boza? Bato baotambola te, koteka eza te. Bato baosomba te. Ezoleka nango malamu te, ya mpiaka eleki awa, bampiaka donc moyen te. Tofete malamu nde nini, mbongo ezomonana te, donc mpiaka na bato. Noël eza nango, Noël eza nango kitoko, mais malgré circulation, mbongo nde eza te. Tozokemba makasi na réseau, donc depuis ntango totya biloko, toteka te, circulation mbongo eza te, donc tokemba makasi na Noël yango, toyebi te so toza ndeni. Noël oloba nini? Tozotekala biso te, toteka teka nde tovandi, biloko evandi, totekala biso te. Naoloba su nini? Mama nanga, joyeux Noël. Oui. Joyeux Noël. Merci pareillement. Joyeux Noël na Tshiluba balobaka nini? Noël Mulenga. Mekotama talatala kuna, baloba nini? Noël, Noël Mulenga, Noël Mulenga. Donc Noël Mulenga. Ah. Elingi elakisa nini? C'est joyeux Noël en français, Noël Mulenga en Tshiluba. Ya biso yango, yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika. Ah, matono mingi bandeko balandi ya biso podcast télévision, bana membre, bana ya Kini. Bomoni ete tozali awa na bino, nga bino le grand mbokatier, chef Nzamba Nzamba, émission Masolo mpe Mabina. Tozali wana na kati ya biso podcast télévision. Bana membre, napesi bino bavœux na bino, bameilleurs vœux. Napesi bino ete babonane malamu, bafeti elamu. Bandeko, a tozali be awa na wenze awa, bisika ezwami awa na wenze ya Kinkole. Bomoni ete ndenge makambo tokosala ezali malamu mingi, ndenge ete bandeko bali koloba, ndenge ete bandeko bali konganga, kotalisa bino ete lolenge nini décembre ezali kokende, lolenge nini décembre, ndenge bato bali kosomba bilamba, ndenge nini bato bali koluka mwa moke moke na bango, ndenge bato bali kosala mosala. Toza na bino bandeko Montréal, akoki kozwa bandeko awa katikati. Amoni ndenge bali kopona bilamba, omoni bilamba ndenge bandeko bali kopona awa, bali kopona awa bilamba awa. Bomoni, toza na bino na kati ya biso podcast télévision. Bomoni ete bilamba bandeko bali kopona wana, ete bomoni ete bandeko baye baza koluka bilamba, bazokangisa ete mpona ete bapona bilamba ete mpona kolata na kati ete ya Noël, na kati ya babonnes fêtes yango. Ete bomoni wana ndenge bandeko, ndenge bazali, ndenge bali kopona, ndenge bali kosala mosala, ndenge toza na bango ensemble yango. Ete bandeko tozokenda awa, awa bakati combien bilamba mibale awa eza te, ya mibale eza? Bopusana liboso. Namoni mama, yo mpe ozoprépare Noël? Papa te. Ezalaka Noël te. Ah, nini, yo mutu nde ozoteka? Te, ngai nazoteka te, moteki ye wana, mosombi. Bosiko bilamba oyo mpe bandeko mosusu mpe basi bazosomba mpe bakokata, balati, esili, eleki. Ah, tuna mokolo nango ayebisa yo, papa. Ngai nakolo bilamba te. Yo mpe oye mpe kosomba? Naye mpe kosomba, kolo bilamba ye. Ezali wana bandeko wana bomoni na ya biso podcast télévision, bomoni ete mokolo ya bafeti bandeko bali kosomba bilamba, bandeko bali kokabola awa ndenge ezali. Eza tata, mbote, mbote ata boni, papa? Ah, papa na nga, toyawa ya biso podcast télévision, tala ete bandeko Noël ezoleka kitoko. Namoni bilamba ya kitoko bakati. Te, Noël eleka kitoko te mpo tooteka te. Tokosepela na Noël yango, tala na kati ya wapi kilia wapi kilia. Bon, biso tookemba fort ndenge eza boye, tookoka te, tookoka te ya ndenge eza boye. Vraiment, batelela biso makambo ya koteka, mbongo emonana te. Tala bayaya baokemba, mosala eza te, kotekea te, yango omona banini tozaka boye. Mais kasi kolandisama wana, tomoni yo mpe bilamba ndenge bakati boye, ndenge bandeko baya kopona bilamba, baya kosomba, omoni ete mbongo ezocircule. Mbongo ecircule te mpo kala toteka. Mwasi, bombelanga mpe ata sous-vêtement. Kala toteka boye te. Kala omona na balabala plein, tala kuna balabala, bato baa na bango te. Mpo ya nini? Mbongo eza te. Yango oui, tokemba, vraiment tokemba, tokemba makasi. Okoloba nini na bakonzi oyo bakolanda biso? Bakonzi vraiment baaméliorer mboka. Biso toza nsima na bango, bango baola a tête, baaméliorer mboka, mbongo ekoka kocirculer na kati ya mboka. Biso bapeuple tokemba ntina niveau mo zéro. D'accord, merci beaucoup. Zwa oyo, zwa oyo, zwa oyo. Kasi te, esali oyo bien te, mais ebongo tiki, zwa oyo kozopona mpona na Noël olata. Nalata nini? Napona lata te. Oyebi ke mokolo yango oyinde. Eyinda ya nini? Na teinture no ndenge ozali wana, oyinda fort. Donc opesi mwa mbwa boye. Nga mokolo boye nalata, nalata de chaque jour, nalata. Donc se namoni olata makasi. Nalata de chaque jour. Kombo nani? Christelle. Esther? Christelle. Christelle, oyebi ke chef Nzambe, Nzambe aleli yo fort. Eh. Pardon, désolé. Ozokipe? Eh. Ozokipe, mais namoni baki te. Oh, tobokipe, ezaka foza na bai. Oboyi nonga chef Nzambe, Nzambe? Naboyi makasi. Parce que oloba no siko, ah, boye bilamba oyo batie combien, combien? Bilamba bati ba 1000 francs, 1000 francs. Bilamba oyo 1000 francs? Bati 1000 francs. Oyo eza tombola eyaka ou bien nini, eza banini? Eza tombola. Bakovoma te na lelo fort. Ata nimero kopesanga? Te, esimba te. Pesa ata nimero na ata na chat na telefone te. Esimba te. Yo vrai chéri, boye esimba te? Nazala okipe. Mais namoni bagi te. Oyo eza motema. Merci beaucoup, bandeko na ya biso podcast télévision. Bomoni toza na bino awa, toza kotambola awa. Balobi ete feti malamu, mokolo malamu, ndenge bisika ezongi bino awa, bomoni ete bandeko bakosepela awa. Noël, Noël ezoleka. Mama nanga, bonne fête. Merci, papa. Ndeni Noël, Noël ezoleka bien? Ezoleka bien. Osombi nini? Eloko te, papa. Olia soso? Te. Ah, mama na ngai, mbote, boni? Bien, papa, biso. Balobi awa yo nde ozotonga, yo nde motu mosusu te, kaka yo nde moto okangi mpe. Makambo yango nde makambo. Bosiko mama na ngai, mekala kotalisa bato balandi ya biso podcast télévision. Lelo tomoni awa Noël, mama ye awa azotonga elamba, soki mpe papa alata. Yo mpe mpo oza mpe osala mosala, yo okobeta mwa sete nini? Noël ezoleka bien? Ezoleka nango malamu te ya mpiaka eleki awa, bampiaka donc moyen te. Tofete malamu nde nini? Mbongo ezomonana te, donc mpiaka na bato, moyen tofete eza te. Bampiaka, bato bazolelaka mpiaka. Meka tomoni bato bazolia mpiaka, tomoni bandeko mosusu baosomba bilamba, bandeko mosusu baosepela, bamosusu baolia mpe basoso. Te, tozosepela kaka mpo tokoti journée ya sika, année ya sika na makasi, tobeli te, nini te, yango nde tozosepela. Mais mbongo eza nango te, totani eloko ya kolia te, mais tozosepela na biso kaka. Merci beaucoup, mama. Biso. Ok, merci beaucoup, mama. Mama, tobeta mwa lisolo wana. Oye kotongela papa chemise? Eloko te, papa. Otongela papa chemise? Mpe mokuse. Mpe ma mokuse. Oh. Bandeko, mama abi moya aloba eza te, pema mokuse ma. Ok, yo a oye kota tailleur, pema nde eza kuna. Merci. Bandeko balobi ete fête malamu. Ndenge ete tozokɔta na bino, tozotambola awa, balobi Noël ekwei awa, Noël ekwei epa bamama awa. Babi Noël eza awa, joyeux Noël. Balobi awa ezoyinda. Mama, nakote, nakota nyonso wana. Bamama mwa moke. Ah, mama na ngai, mbote mama, boni boni santé? Ça va, par la grâce de Dieu. Mama na ngai, mekano koyebisa biso, Noël ezoleka be malamu? Bon, Noël vraiment eza tantôt plutôt na efongwami vraiment te nde ezala. Tomoni wana bozotia mwe, botia mwe. Na tobandi otya mwe te, me toasi totya mwe mpo talaka bana Nzambe bacamwaka. Baboko botie combien baboko? Yo filme ngai, afilme nga te. Oh, mais loba te, mama nanga, baboko otie combien? Nasepeli nango te. Kane bien. Balobi mare à Paris, yo nani? Prophétesse de la sape. Yo nde prophétesse? Turquie, ouais. Blo ya kano. Donc so olingo ozala dessus te, leka chez maman prophétesse de la sape, jamais ozala dessus. Yo nde prophétesse? Prophétesse, donc na prophétisa mpo na bamama. Prophétise mpo na ngai mpe? Te, yo na babikoka mpo na yo te, déjà oza prophète. Déjà oza déjà prophète. Mama nango, koloba nini na bandeko bakolanda biso na kati ya biso podcast télévision? Balobi awa Noël, awa mpiaka, makambo ebele ebele. Olobi? Babi Noël mpiaka. Mpiaka eza na bango, mais epa na biso mpiaka eza te, mpo tosomba ye mpo toteka, toteka. Donc nga azala nanga na foi, nalingaka nanga mpiaka te, na oteka. Prophétesse, vraiment merci beaucoup. Balobi chez mama prophétesse de la sape, omoni boro yango te, Montréal, Jose Mbungu, tozo oyo, tozo oyo. Bandeko, tozali wana, balobi Noël kitoko, joyeux Noël na bandeko. Ndenge te tozokende, ndenge tozokende awa, balobi kitoko. Mbote mama na ngai, balobi kuna ndenge nini? Naye tokoya tosola. Bonne fête awa, balobi fête na fête wana. Mama, boni mama? Bien, papa. Balobi fête kitoko, eh? Te, fête eza te. Eza te? Eza te. Ndenge nini yango? Totekaka nde totekaka, po vente eza te, mbongo mpe na maboko ya bato mpenza eza te. Donc se babi mpiaka kaka be na mpiaka. Mpiaka ezali, mais biso tokoteka, toza na kondima, ata 2 jours tokoteka. Mais ce que mama na ngai, tozali awa, biso nga bino chef Nzamba Nzamba, nayeli yo awa, mekana kotalisa biso. Bandeko mosusu balobi mbongo eyali ya kokangama, bamosusu babi mbongo eza ya kofungwama. Oloba nini na bandeko bakokolanda biso? Te, biso tomesana na biso déjà, ezala ya kokanga, ezala ya kofungwama, Nzambe azali akosungaka, toteka. Tokoteka. Merci. Balobi Noël na bamabota nyonso tu bakosepela Noël wana. Tozali awa, bomoni moya lizwa, bandeko bakomona tozali awa be na wenze awa toali be awa na Kinkole. Bomoni ete bamama ndenge bali kosepela, bamama ya Kinkole balobi Noël ekomeli bango awa. Bomoni ete ndenge makambo ndenge eza kitoko, balobi opesi mwambo aboyi Noël na Noël awa. Bamama bakokata, bamama bali kopona. Bomoni mama yeyo awa, aza kopona, aza kokata awa. Balobi ete bato bakolata bien na Noël. Mama Ibwe, Ibwe nito kana kana nini oteka te, mbongo eza te. Ye alobi akoloba te, ali na mpiaka. Tata, joyeux Noël. Ebongo yo ozoteka? Namoni ozoteka baénergie. Nazoteka baénergie. Donc kitoko na kitoko. Kitoko na kitoko. Merci beaucoup. Bandeko, a bomoni ete balobi Noël, Noël, Noël ezoleka malamu awa, Noël, Noël ezokende kitoko awa. Balobi joyeux Noël, joyeux Noël. Olata nini? Olata nini? Oki osomba nini? Ebongo obimisa boki osombela te. Balobi joyeux Noël na bamama nyonso tu. Mama, joyeux Noël, joyeux Noël. Balobi ete makambo eza ya kitoko awa, balobi bafeti kitoko, bandeko bali kosepela, bandeko bali kokata mpenza mpenza makambo kitoko mpe malamu. Bomoni ete tozali awa na bino, joyeux Noël. Bomoni ete bandeko ndenge bali awa, bali kotambola, bandeko bali kosala be mosala, bazali koteka, bali kokata mpenza mpenza bilamba kitoko awa. Tozali awa, bomoni bandeko awa, opesi mbwa boya awa. Tomoni basolde, basolde ya Montréal, zwa kuna, tokomona solde. Bandeko ya bilamba ndenge bali kokata bilamba, tokosola kuna awa masolo etali solde, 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 solde ndenge ezali kitoko. Mama, joyeux Noël. Merci, pareillement. Boni Noël ezoleka bien? Bon, Noël eleka bien malgré ça bampiaka koteka eza te, mais tobundana na biso bamama mpe tobunda to renforcer bapapa mpo bana bafete mwa bien. Ah. Okoloba nini na bandeko ebele bakolanda biso babete makambo ezokende mabe mpiaka, oloba nini? Mpo na makambo ya mboka toni no te makambo ya feti Noël, bandeko babino te mboka ezokende mabe, mpiaka, bampiaka. Bon, malgré ça bampiaka tozomona mpenza circulation ezali, bato bazosomba bilamba, mapapa, basapatu na ngolo ya Nzambe elekaka bien. Merci beaucoup. Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël na bandeko nyonso tu baoyo tu bali kolanda biso. Bomoni ete bandeko tozali awa, balobi ete bamama boye ebele, boye ebele, boye ebele awa eza ya koyinda, eza ya kobeba ndenge ezali awa. Balobi Noël, Noël, Noël nde kitoko, Noël makambo. Montréal tokota awa yakawa. Ah, tata boni awa? Kimia ezali, kimia ezali. Mekana kobima otano matata na ngai awa, mekana koloba awa Noël kitoko, namoni solde. Ah, Noël eza nango, Noël eza nango kitoko, mais malgré circulation mbongo nde eza te. Tozokemba makasi na wenze, donc depuis ntango totia biloko toteka te, circulation mbongo eza te, donc tokemba makasi na Noël awa, toyebi te so toza ndeni. Merci beaucoup. Ah, mpe tomoni awa bavosi mama, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël. Okima te, joyeux Noël, yaka nanu, joyeux Noël, yaka boye te mama. Oh, ozokima ndenge nini? Oh, mais Noël ekomeli, azokima, yaka, ozobanga nini? Yaka, yaka nanu, joyeux Noël. Oh, yaka nanu, yaka. Oh, ozokima nini? Nabi joyeux Noël. Merci. Mais est-ce que bon kim? Caméra. Oh. Joyeux Noël na mama nyonso tu, mama, joyeux Noël. Joyeux Noël, papa. Ah, ase namoni yo mpe moto ozoteka ochamwe. Nga nateka te, naosomba. Ah, bosiko koloba nini na bandeko babi awa likambo ya Noël ya kitoko makasi? Noël kitoko wapi? Noël mpiaka, Noël kitoko wapi? Noël kitoko te. Ah, docteur, joyeux Noël. Joyeux Noël, papa. Ochamwe? Na chamwe te, papa, oteka eza te, we Noël yango. Ata bino ka boza ya koteka eza te, po nini se bino boza? Bato baotambola te, koteka eza te. Bato baosomba te. Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël. Bandeko bozali awa, toza na bino, bomoni bamama ndenge te bali koteka, ndenge bali kokende awa. Joyeux Noël makambo mama, bon appétit, joyeux Noël na tosola mosala na mosala, kotia mwe na kotia mwe. Ah, mama nanga, mbote, boni? Bien, papa. Ah, mama nanga, tomoni yo awa, Noël ezoleka awa be kitoko. Jeune Noël na bandeko Montréal, ndenge tozotambola, bandeko bakolanda, bomoni ete Noël kitoko, bomoni bilamba ezali awa, bandeko bali kosepela mpenza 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 na bafete. Noël ezokende mpenza mpenza malamu mingi. Bomoni ete ndenge ezali awa, ndenge ezali awa, ndenge tozali na bino, tozali kokende, bomoni ete bafete elengi, bafete ezokende be kitoko, bafete ezotambola be malamu. Toza na bino elongo, bomoni ete na ya biso podcast télévision, bomoni awa mwa oyo bamama mitu ebetalaka bango, mitu ezalaka mpenza mpenza likolo likolo. Me bomoni ete awa makambo ezokende mpenza kitoko mpe malamu na kati na ya biso podcast télévision. Bomoni tozali na bino awa ensemble, ndenge te tozokende, ndenge te tozokende kosola na bamama, ndenge te tozokende awa. Mbote mama nanga, joyeux Noël. Bosombela bebe bilamba, bilamba Noël? Nasombela bebe na ngai. Osomba bebe? Nina wala. Osomba bebe? Te. Bebe, joyeux Noël. Mama oboyi koloba? Naboyi koloba. Babeti joyeux Noël na biso nyonso ndenge tozali awa, bafeti malamu, feti ya joyeux Noël. Yo mutu ozosomba bilamba oyo oteka? Oteka combien boye? Donc seke banda ntongo na otie, oteki combien? Kasi combien? Kasi te nayeba combien, nayeba ata mwa 5000 okokabelanga te. Nana compte te. Ah, seke mama Chamwe ababi Noël kitoko. Bandeko bokwanda biso na kati ya biso podcast ezo, bomoni bandeko awa bakopona pona pona wana. Ozosomela nani mwana? Osomela nani mwana? Aosombela mwana ngai mwasi. Mpo na le 25 alata bien. Osonga mama nyonso alingaka mwana aza bien. Mais sikoyo kuna, sikoyo bato baolela yo mpiaka, me yo oza mbongo. Mpiaka eza partout. Biso toza na mboka mpiaka eza partout. D'accord. Merci beaucoup Joyeux Noël. Joyeux Noël na bandeko nyonso tout ba oyo tout bakolanda biso na kati ya biso podcast télévision bomoni ete bamama bazali awa Noël na Noël, Noël na Noël makambo tout eza kotambola mpenza mpenza malamu mpe kitoko mingi ndenge te toza ndenge tozali awa tokoti mpenza mpenza mbote mama na ngai. Joyeux Noël. Merci. Namoni Noël kitoko. Eh, eleka bien. Eleka bien. Ah. C'est que osombeli deya bana bilamba. Osombi kaka moke moke oyo emonani tozala nde lobi eza jour ya suka mais vente eza nano te ne ebandi te. Donc lobi eza jour ya suka. Ah. Donc lobi nde final. Lobi nde final. Donc yango wana il faut bochamwa chamwa chamwa ebele ebele mpo na mbongo ekota. Ah. Okoloba nini na bandeko bakolanda biso na ya biso podcast télévision oyo tu balobi ete Noël ezoleka mabe mpo na mingimingi ya bato babia na kini Noël ezoleka mabe eza ya solo? Mbongo nde eza te mais Noël eleka na wa bien to mpo Nzambe nde abateli biso yango fo tokumisa ye kaka tokomi mokolo yango. Bandeko balandi ya biso podcast télévision bomoni ete wana toza na bino toza ensemble awa ntango ete tokoloba joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël na mama bomoni ete bambongo nde ezokontame awa tala kaka soki moto akokonte mbongo azalaka gentil gentil mbote mama na ngai. Nga nakoma na nga kobanga makambo na journaliste. Obangi nini? Ba jeune fille na ba jeune garçon bango wana. Obangi nini mama? Nabangi na nga makambo ya mokili. Mokili esali. Bonjour. Mokili esali. Tala ba jeune fille na ba jeune. Mokili basali yo mabe. Basala mabe na mokili. Te, basala nga mabe te. Sikoyo nini obangi? Oyo eza ya biso podcast télévision toye mpona oza mama mombongo mama commerce mama atonda ba moyen bomoni teke ya makambo awa to ezoleka bien. Eleki nango bien. Eleki bien. Merci beaucoup. Merci na ya biso podcast télévision toza na bino elongo toza na bino ensemble na kati ya biso podcast nde tozali awa balobi ete Noël kitoko Noël malamu mama yo mpo olati yo olata te tozali awa na biso na bino awa mais batata mpe baotika te balobi te Noël ezoleka mabe awa na Kinshasa. Bon, Noël pena na Kinshasa circulation ya mbongo vraiment eza te, tozoteka te biloko yango wana tokati mais mbongo na maboko ya bato eza te, donc vente vraiment eza te, toyebi te so tolia soso yango ndeni. Papa na ngai yo okoloba nini? Bon, par rapport à Noël ma évolution moko ya bafeti yango toomona yango te na koteka mais eza te nde tosombi mpe biloko koteka nde tooteka mikolo na nde ezalaka bane eleka oyo ma eloko ma eza te eza kaka lokola nde tozalaka na bajournée mosusu mais makambo ya bafeti ma eza te ama eloko eza te. Donc nyonso ezali mabe na mabe. Te nyonso ma mabe mabe ya plus mabe ya plus nde meme ezalaka na bajournée ya kala avant bafeti nde tozana oteka na nde toza na bamwa oyo ya bafeti nde totekaka oyo ma eloko eza te eza te kaka biloko nde bato bakati boye mais ata moto atemi na mesa te mais biloko eza ya sika mais ezalaki na bafeti boso oza biloko ya bongo seke oza mal à l'aise mpo bake wana koentoure mais lelo ata biloko ya sika mais ata motu te c'est depuis tokasi koza mpe oteki kaka pantalon moko depuis ntongo mpe tokomi deya ba 12 heures toke ba 13 heures ta baloso madesu depuis ntongo toza kaka boye koteka ma circulation ma eza te. Donc tata alobi baloso madesu eyali kotala bango bandeko balandi ya biso podcast télévision nga bino chef Nzamba Nzamba bomoni ete batata balobi baza kosouffrir awa vraiment na Kinshasa na oyo etali be Noël. Noël ezokende mpenza mpenza mabe makasi yango omoni toza na bino elongo na kati ya biso podcast télévision bomoni ete bandeko ndenge ete bazali kokonte mbongo ndenge bandeko ndenge bazali kosala mpenza mpenza makambo etambola mpenza malamu mais kuna na ngambo kuna tokoloba ete bomoni mpiaka mpiaka ezozwa mpenza mpenza bato mais tokopusana awa mpona kosolola na bandeko oyo etali Noël mais tokomonaka bato bazokontinue kaka kosomba na kosomba nyonso tu eleka mpenza mpenza malamu mingi. Ebo bokimanga mpo wani mbote mama joyeux Noël oteki te mama boni osouhaite nga joyeux Noël te olobi te toza wana bino awa na kati ya biso podcast télévision bomoni ete joyeux Noël kitoko awa na bamama awa makambo te ezokende bien awa nde etamboli awa joyeux Noël joyeux Noël boza bien koteka ezokende yango bien mwa kilo kilo te bozotya obopesa question. D'accord, tozali awa na bino awa na jeune mbote mama na ngai. Naloba te papa. Oloba te pwani. Jeune Noël, jeune Noël, jeune Noël na bandeko nyonso bakolanda biso na kati ya biso podcast télévision bomoni ete bandeko mosusu bakoloba bamisusu bali koloba te toza na kati na ya biso podcast télévision jeune Noël na bafamille nyonso mama jeune Noël. Papa Papa ngai te. Bonsoir. Papa ngai te papa joyeux Noël aloba nini? Tozotekala biso te. Toteka te te nde tovandi biloko evandi totekala biso te. Nakoloba su nini? Ah, kao kao depuis ntongo oteki te. Eloko teyaka nde tovandi omoni liboso na biso aske omoni bakiliya baza bakiliya baza te toteka te. Ah boye toza na tata mbote ya tata. Mbote papa na ngai. Babi joyeux Noël ya mabe boteka te. Tozoteka te eloko ezosala biso mpasi biloko taka ndenge efandi tozoteka te eloko ya motu yaka nde yango wana toyebi te nini tosala. Bato ebele bakolanda biso bamisusu babino te ke mbongo eza nango ezocircule bamisusu babi mbongo ezocircule te baperiode ya bafeti oyo mabe ezaka likolo ya mabe oloba nini na bandeko bakolanda biso na ya biso podcast télévision. Bon mabe eza kaka ke circulation ya mbongo nde na maboko ya bato en tout cas vraiment eza te na bafeti oyo mais à part ça kimia na mboka eza nango makambo eza nango calme mais besoin na biso eza kaka mbongo nde circule na maboko ya bato mpo toyeba ndeni ya kofete ensemble on est ensemble ya pas de souci. Merci. Merci Joël Noël na bandeko nyonso tout tata mwa liloba na yo ya Joël Noël ndenge te tokokenda awa bandeko bomoni ete bafete eh, bato bapusani pusani mpenza mpenza penepene bafete nyonso tozoleka be malamu na kati ya biso podcast télévision toza na bino awa na bamama toali koswana bango oyo etali bafete oyo etali mpenza mpenza Noël makambo ti otambola malamu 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 me bandeko mosusu bazali kolela balobi ete koteka ezali na pasi donc Noël ezolekela bato mabe bato mabe ezoleka mabe bato balobi ezoleka mabe mais eh, mama nanga joyeux Noël. Oui. Joyeux Noël. Merci pariema. Joyeux Noël na Tshiluba balobaka nini? Noël Mulenga. Meko tama talatala kuna. Baloba nini? Noël Noël Mulenga, Noël Mulenga. Donc Noël Mulenga. Ah. Enyelakisa nini? C'est joyeux Noël en français, Noël Mulenga en Tshiluba. Ah, en Tshiluba Noël Mulenga. Ah, Mulenga. Parce que soki babi Noël eleki mabe na Tshiluba. Noël muhita bubi. Ah? Noël muhita bubi, Noël mabe, Noël ah. muhita bubi. Mais kati awa tomoni bino famille présidentielle bomoni te Noël ezokende malamu mingi. Mais Noël udi selon muntu yonso udi ulengelela muntu yonso udi umulengeja. Mm. Muntu udi umulengeja Noël udi umulengelela. Hadi muntu ngayenda ubihisha Noel. Noel si udi umubihila. Mm. Ah. Donc Noel mubihila. Umubihila c'est que mabe pour les gens là. Kitoko, kitoko, euh, merci penza mama Jean Noël awa. Balobi ete Jean Noël awa. Ah, na la posa Jean Noël moko bien te mama na ngai awa. Hein mama? Joyeux Noël. Merci papa. Dituku dilenga. Dituku? Dituku dilenga dia kutumbisha Nzambi. Mm. Mudi mutufikishe mu didimu tshipiatshipia. Mm. Mm. Donc famille présidentielle ko bozosepela kitoko. Tozosepela makasi mpo Nzambe azobatela biso. Mm. Soki Nzambe te mosusu aza te. Mm. Ah babi eh, eh, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël na bandeko nyonso tout ba oyo bakolanda biso mais joyeux Noël awa na mama hein? Joyeux Noël. Joyeux Noël bandeko bomoni ete bacommerçant bali kolela mpenza mpenza mingi bafeti yango oyo koteka ezali te eh? Koteka ezali te bandeko bali koteka mpenza mpenza na mpasi omoni ete bandeko tokotalisa bino bandeko balobi ete eh, koteka ezali kilo eh, feti mais lokwa feti te eh, bato bazali kokipe bango te bato bazali kosomba te tala bajipe oyo eh. Ah, jipe oyo eza bien hein? Moko alipusana nanu oyo jipe oyo oyo jipe oyo jipe oyo eza ndenge nini tata pusana tokopeye nanu boye oyo boye combien? Oyo eza na 12000 faux kakoli. Oyo bana basi ya ba 20 ans na balata yango. Bon, bana ba 12 ans, ba 7 ans baolata yango. Mais kasi bana ba 20 ans mpe bakolata yango batie mwa bafile file na makolo wana vraiment ozoka vraiment lola. Oui, elatama na bafile souvent ou soit atie ba boye esali bien fort en plus eza na kilote nango na kati. Ah, wapi kilote yango lakisa na. Na oyo ebimi te, mais na baoyo mosusu eza na baculotte na yango na kati. Donc eza jupe na culotte? Ah, eza bien protection na yango. Wana ata soki epumbuki oza? Non, so epumbu esaleli oyo te. Bokoma otekela biso biloko na bafungola? Non, fungola te. Mekana kotesa biso, mekana koloba awa, Noël ezoleka be malamu epa na yo? Bon, Noël ezoleka nango malgré Nzambe abateli biso na pema apesi biso, tokomi na mokolo yango ifu tosepela. Mais mpona mambo ya koteka, vraiment koteka eza te. Vraiment koteka eza te. Tala biloko kitoko, mais ofandi na mesa, opesi mutu prix ya place, mutu asolola abangi, abangi. Donc impossibilité eza makasi. Moyen aloba no asolola na yo mpo azwa eloko eza te, mais aza na posa nango. Donc moyen aza nango mpe eza insuffisant. Donc koteka eza mpasi, mais Nzambe abateli biso, toza na esengo mpo tokomi na mokolo yango. Merci beaucoup. Joyeux Noël na bandeko nyonso tu bakolanda biso na kati ya biso podcast télévision. Joyeux Noël, joyeux Noël na bandeko nyonso tu, joyeux Noël na bamama nyonso tu. Tozali awa na bino awa, bandeko, bomoni ete totamboli na bino awa na Kinkole. Tozali mpenza mpenza awa na Kinkole. Bomoni ete bamama ndenge bali kosepela awa. Joyeux Noël, joyeux Noël ezoleka be malamu mingi. Joyeux Noël ezoleka mpe na mwa pasi. Joyeux Noël ezoleka na makambo mpenza mpenza ebele. Bacommerçant kaka nde bali kolela, koteka ya malamu ezali te. Eh, mama na ngai, joyeux Noël, mais namoni otiamwa. Nacamwe te yaya, nacamwe te. Biloko yango oyo banda totiaki ezokende te, eh? Biloko ezokende te, mpiaka na mpiaka. Noël oyo toyebi te soki tokosala ndenge nini. Eza nini mpenza? Eza nini? Ozomona te mpiaka eza na mboka yaya. Noël ezalaka boye, tala wenze polele, eh? Basombi baza te, seke mbongo na circulation eza te. D'accord. Mama 5 zakazaka, bayeba peseki zakazaka. Mama alinga yemba joyeux Noël na ye. Ma napeseki zakazaka. Bon, yemba no nzembo moko ya Noël, betaki zakazaka. Boya, boya, bama bakingasani, boya e, boya e, bamama Mobutu, boya lelo, boya lelo. Bamama ya Kinkole, bo. Boya lelo, boya lelo, bama Kinkole, boya lelo, boya e, bama Kingasani, boya lelo. Donc yo vraiment tout terrain, oyembeli bamama kitoko. Tala machacha kuna, tala, tala, tala kuna, tala kuna. Mama Madese, Madese, Soma Madese, Madese nanga kitoko, Madese yanga ya bien, loso nanga bien. Madese, Soma Madese. Donc c'est que Noël, Noël ezolekelo bien. Ebandi papa, ebandi. Bonne année! Soma Madese, yango ye. D'accord. Merci beaucoup. Merci bandeko wana bomoni ete mama bakosepela Noël, Noël ezoleka malamu. Ebo mama Noël ya mama bo. Ah, Noël ya mama papa, koteka eza te. Tokumisa kaka Nzambe ndenge akokontinue na kobatela biso, mais koteka eza te. Toye tovandi, tala kaka wenze nde tovandi malili malili. Tokumisa kaka Nzambe ndenge bomoni bato basombela biso babiloko, bafutafuta bato, bafuti bato te, mbongo emonana te. Toye tovandi, toteka te papa. Merci beaucoup bandeko. Joyeux Noël na bandeko nyonso tu bali kolanda biso. Joyeux Noël, bomoni tozotambola awa. Joyeux Noël, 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 Noël malamu, Noël ezokende mpenza malamu ndenge tozali awa. Tokota awa na kati awa ya bavrai chéri, bali kokanga nde suki awa kitoko, hein? Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël. Olata nini na joyeux Noël? Tika ye aloba. Joyeux Noël, joyeux Noël mama, mama bébé, joyeux Noël te bakopesa joyeux Noël. Ah, balobi ete makambo ya kitoko ezali awa na Noël. Yaka te, te, yaka, yaka, yaka. Joyeux Noël bandeko. Awa boye ezokende mpenza mpenza malamu. Balobi Noël kitoko na bamama basepeli, mais bamama balobi ete koteka ezali pasi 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 mingi mingi mingi. Yango wana bandeko bomoni ete toza na bino elongo. Joyeux Noël na bandeko nyonso tu ndenge tozopusana Montréal. Eza bandeko awa, joyeux Noël. Bomoni ete. Ndenge bali koteka biloko, ndenge ezali, ndenge ezokende malamu. Joyeux Noël, bomoni joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël na bato nyonso tu. Mokeli zono elamba wana, joyeux Noël. Bandeko, bomoni ete bilamba awa solde, balobi ete bandeko bazalazala mpenza mpenza malamu mingi mpe kitoko, basala mosala bien. Bomoni tozopusa, tozopusana awa, toza na bino elongo, tozali awa na bafete, ezokende mpenza mpenza malamu. Napesi un grand merci na Roni Malundama, Jeki Malundama na Londres, Yannick Malundama. Napesi un grand merci bavœux na ngai, bajoyeux Noël oyo na balandi nyonso tu ya biso podcast télévision. Toza na bino elongo, toza na bino ensemble, toza na bino mpenza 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 ndenge esengeli na ya biso podcast télévision. Babetela biso podcast télévision, tokopesa bino bainformation mpenza mpenza ya kitoko oyo etalisi ete culture na biso, oyo etali ete bokoko na biso ezali mpenza mpenza malamu. Napesi un grand merci et surtout mingimingi nazobeta mwa asete na baabonnés na biso, baoyo to balanda Chef Nzamba Nzamba. Napesi bino joyeux Noël, toza na bino elongo. Commenter, partager ya libe malamu mingi. Tokuta bino mbala nsima. Ciao ciao. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo, nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima, kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika.